ngobila akoteka zandango na nani zando monene biso zobi banda 1970 71 zando yo mais modèle doit zando oyo tango a voté biso na mois d'avril 2019 tokuti na kati ya zando toilette c'est makasi. Oh ministre qui peut birer na oh aux soldats qui peut qui soldat na yo botika ye gouverneur de la ville a bon sa ville nyoso a bon sa gaza nute a bon sa ville à Kinshasa nyoso azapo na ville nyoso azapo na gaza nute na ko signer décision na katsa commune na pusu ya salité ko tambola lisusu te boyebi ke commune ya Kinshasa e yambaka poa ya ville ya Kinshasa mobimba toza na marché ya poyo te kaka ba épices koleka nyoso tu na Kinshasa eza zilida. Bakino mususu ayi Kinshasa ka lobi ayebi lisolo ya Kinshasa te ayebi lisolo ya mboka leo te ayebi lisolo ya lipopote ayebi lisolo ya bana Kinshasa te akoloba belobi biloba mais eza mawa mingi komona batata mobimba po moto songolo pakala apesi mbongo keno koloba na télévision ngobila tekizando yepe azui micro ngobila tekizando ngobila akoteka zandango na nani zando monene biso zoyebi kobanda 1970 71 zando yo esalemaka mais modèle toyei kokuta zando oyo tango bavote biso na mois d'avril 2019 tokuti na kati ya zando awa toilette ezaka te tosali makasi totie toilette toyei komona système ya baévacuation ya baimondise eza kotambola malamu te banda tozwa hôtel de ville esali sikoyo 19 mois ngai gouverneur na namona elikuta ya hôtel de ville ya zando monene te outi na zando monene eye na hôtel de ville nanu tomona ata elikuta te bana bassociation moko ezalaka wa babenga bango basyndicat mais en réalité bazana basyndicat te basyndicaliste parce que pour syndicat esalema il faut employer azala d'une part et puis employer d'autre part azala pe mais oya bango bamitia basyndicaliste kosalaka balobbying ya bato oyo babebisa zando mikolo nyonso bapesaka mbongo na télévision kofinga gouverneur kofinga aton kangisi bango wana tongo na midi bamimisi bango parce baza na baparapluie na bango baza ebele biso mboka na biso ebebi mingi mpo baintouchable baleki mingi surtout bapaya oyo baye koluka mbongo na Congo ekolo bakotela bana mboka ntina mikwa soki apesi bango mwa $200 ale baza kosalela bango balobi mais eza mawa mingi mpona komona lolenge makambo eza kosalema na mboka na biso tozwaki mokano ya kokanga zando oyo pamba te ntango tata mokonzi ya ekolo adécrétaki couvre-feu na kati ya mboka totali tomoni ndenge zando eza kokende pendant 10 mois basyndicaliste wana totikelaki bango bagere zando bosoto ebakisami lisusu makasi boyebi na mboka na biso Kinshasa jusque na 1958 bakomi lokola bamasina Kimbanseke njile ebandi na 1958 na balemba Kinshasa ezalaki soki ozwi Gombe ozwi Lingwala ozwi Barumbu ozwi Kitambo ozwi komi de Kinshasa ozwi komi na Kasavubu komi na Kasavubu pe ezalaki ndambu tina Christ le roi ngambu mosusu na yo bakisa masima
Ozimboka Sika, au Babengi commune Ngiringiri, Kinshasa et Soukagi dans la commune. Donc c'est la partie basse de notre province. La partie haute, côté Bamonga Fula, côté Mambinza, c'est une urbanisation. Oyo biso mo ba Congolais tango ba mindele ba kei biso de Tikali, otali urbanisation oyo biso de Salaki. À partir de 1960, 61, na kotala ndenge ba mindele ba Salaki ba Kotolo, ba kota ba Lingwala, ba kota Gombe, otali côté ya bango ba Salaki, ba kantsaki makambo nyonso. Ba exutoire nyonso pona ko mai, ba collecteur, ba caniveau, ezalaki ba balabala nyonso ezaki dégagé. Balabala ne to telemi awa. Totemi na balabala au Ouagadougou. Au Zoa Mutuka, au Tinangona Bokassa Awa, au Katisi, Kassavubu, au comité de Willery, au Komapé 24 novembre. Surtout Itaga. Itaga est mati 24 novembre. Mais le lot de Moni, la balabala Nyonso, et la Ouagadougou, et la Itaga, et la Louvre, et la Kato, et la Loa, des plateaux. La balabala Nyonso, et comment. Bamesa yango pe likolo ya fulu bato baza koteka banie pe eza pembeni. Est-ce que tokogere mboka yango na modèle ndenge nini? Yango wana zo mokano ya kokanga zando tosala eloko ya kitoko to réhabiliter zando eleka même ndenge elekaka na ezalaka na 1971 tofungola babalabala oyo nyonso. Babalabala efungwama toza na première embouteillage lo makasi soki oleki na Willery lelo eza na midi eza na Tongo eza na Pokwa okuta tala ebele ya embouteillage pamba te parce que balabala Bokassa balabala Kassavubu ekangami ekomi bazanga Ouagadougou. Donc il faut tout désengorger musala oyo bapesinga ezali ya ko désengorger ville trafic ezala désengorger bamituka eleka euti Sendwe ekoti Bokassa ti ebimi boulevard de 30 jours mutuka euti Bokassa eleki awa eleki Ouagadougou ti ebimi Kassavubu ki ekei babalabala ezala dégager ndenge basalaka yango pona wana. Donc bato basaki banzelo baza bazoba donc totika ba boulevard de 30 juin ba boulevard Lumumba Sendwe triomphal et comme on va Wenze, oui, bon, sali Wenze, bozo teka na bino comme ça nous sommes vendus. Ba mituka le karasuté comme nanzela, na ba mituka, na ba vélo, na ba wewa, na ba taba, na ba soso, to termine nanzela, to la 4x4 nanzela, ba mituka za koleka te. Donc mboka oyo bolingi za wana. C'est vrai tozali bato mwindu. Toza fier na koza mwindu, mais autant mboka esengeli discipline eza tokangi zando yambo ete tofukanga zando tokamati totongi bazando ya Itaga wa tokonzando ma place est disponible et lelo plus de 3000 tables est disponible na Itaga, plus de 2000 tables est disponible na Kabinda, 1000 est disponible na Kalembelembe, plus de 3500 est disponible na Wenzarai na 24 novembre. Toza kotonga Wenze ya munene et puis moderne na Tipka, toza kotonga Wenze mususu moderne na Matadi Kibala. Alors bolingi nini? Il faut to moderniser zando ya monene. Ba travaux eza koya, to ko attendre mo kondiso kaye, to to présenter maquette, semaine au Fubanda, au bandi ba travaux comme les autres. Mais il lo toza na ngo oyo ya précis za ko fungola ba balabala oyo pona ko sisa embouteillage na Willery. Moto bato il faut toyeba ko sisa. Omoni banzela oyo. Banzela ndenge zali. Banzela ezali très important. Pour na biso bato. Parce que moto mususu okozoza malade na ndako. Batio na mutuka ba mema yo na hôpital. Ba ko nzela. So nzela za okangama okufi na kati ya mutu. Hélicoptère ya aujourd'hui. Ozala oza okene musala ndenge bino boza na misala bino ba musu baza ba journaliste ba musu baza ba PDG. Alors ozoke na musala okona retard balongolo musala. Donc nzela ezela eloko moko ya motuya oyo eleki biloko nyonso tozomona. Parce que tant biso bana okola na Kisasa
to mona ba maman bateka nguba ou bateka mapa ou bateka makasu bazana bandako na bango oke omoni bakomi na porte awa bateka koka awa bateka mapa awa bateka mikate awa bateka okoke na bandako na bango kosumba awa moto nyonso akoma ata aza na makasu misato ya koteka aye alobi aza vendeur ata vendeur ateka ana makasu misato pamba koteka bato mosusu aye na kopo mibale ya nguba aye koteka na grand marché mais moto aningi wana akofuta taxe mokolo nini ya l'état akofuta patente mokolo nini ozomona moto oyo aza na mbongo akofuta patente te aza na mbongo akofuta taxe te akosala mwa commerce na ye ya kobombana na kati ya lopango na ye bato bakokota na wenze baza na capacité ya kofuta patente mpe ntango baza koteka baza na sécurité baza na baservice nyonso sociaux eza na kati ya wenze epuis bokomona bamama na biso na bapapa oyo bakima zando bakoma kosala bacourse na bango na baalimentation bango nyonso bakozonga commerce bamama bomoko na bango ya mbisi bamama bateka bambisi baza ebele bazoteka bamabongo na bango bazoteka bamosombo na bango banzanda bangolo bamboto baza ebele banzombo baza koteka sikoyo bakoma koteka sala ndenge nini baza na mwa baclient na bango baza na ndako bamemelaka bango na ndako baclient wana bayaka susu ate eza maamiki donc commerce bamama na biso tolingi ekende likolo bamama na biso batekaka bamama ya kilo batekaka bawax babijou mpo moto ya kosomba bijou na zando lelo oyo ekomi mwa pasi parce que insécurité salité oyebi place okozwa typhoïde te oyebi place okozwa choléra te donc esengeli totia bopeto na kati ya zando to na zando moko moderne ndenge baninga nyonso baza kosala en réalité mosani bazosala bazopakola peinture bazovide bakaniveau bafongola nzete bazotonga zando eloko nini bazosala réellement albier yo ozamonakisa ta disi so omoni eloko ebebi epa na yo obongisa te bakola peinture na peinture mpona kosala nini modele oyo toza na zando ezali zando ya 20 000 places alors tozalaki na zando ya 20 000 places na 1971 na 1971 na Kinshasa awa toza moins de 2 millions d'habitants en 1971 moins de 2 millions d'habitants alors tokomi na plus de 15 millions d'habitants na Kinshasa tozalaka na zando ya 20 000 places bongi zando esango monene topesa yango capacité il y a plus de 65 000 places au bamama baza koteka comme ça bamama oyo baza koteka na se baza koteka na mabele baza koteka na babalabala bango nyonso bakota na kati po ete bateka na bacondition oyo esengeli non premier ya temps ezali te totonga zando temps ekosala 15 mois soko olingi pendant 15 mois bato bakosala misala mpe tokozala na zando moko ya malonga oyo tokoki koprésente na bapaya mpe na bana mboka oyo baza kowuta mbushimai baza kowuta chikapa baza kowuta lubumbashi baza kowuta kisangani baza kowuta na bandundu baza kowuta bipai na bipai bamonake zando oyo bango bayokaka yango ya solo eza zando lelo tokomi na président de la République papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomi président ya Union africaine c'est-à-dire que activité nyonso politique na kati Afrique ezosalama awa epa na biso na kati ya Kinshasa mais ntango bapaya bandoko ya bayebi no bakende visiter grand marché nini tokofaire visiter bango boka soni te namoni na nani na Dakar barase marché oyo bazali nango kala basali marché moko ya monene ya plus de 40 000 places namoni na Angola tracteur eye epandi bomonaki baimage te bomonaki ya eye ebuki marché mobimba elalisi yango bango marché ya roka na kati ya Luanda babuki yango po basala marché mosusu marché oyo ndenge ezali esi ebeba donc soko ovandi wana lokola bamagasin ezali awa batonga yango likolo ya bakaniveau likolo ya bacollecteur bamai ya nie eza koleka likolo bamama baza koleka baza koteka salite bon tosala nini topakola couleur esengeli topakola couleur ou bien tosala biloko ya sika bato bamonake non na mboka oyo bato abwanya bazali bato baza na susi ya kobati mboka na bango bazali totika esprit wana
il y a Papaya. On a besoin. Les Congolais, c'est un peuple fier. Financement, les combien Congolais, ça va nous coûter? Bon, dans mon proposition à SAIC, c'est moins de 30 millions de dollars. Hein. Moins de 30 millions. Moins de 30 millions de dollars. Alors, les Congolais, c'est un peuple fier. Il est fier de son identité. Ici, en Afrique, tout sera fier. Les Congolais, comme ça, malgré tout, comme Bazérois, vous êtes toujours fiers. Tout garder fierté. Bateau, tout présenter bango. Infrastructure ya malonga notamment banzela kitoko les tout le monde basso de mouton tango tata mokonza bana basso de mouton bateau bazako piolola oh saut de mouton mais tu fais de mouton ici là bango wana liboso ah selfie ah il faut remettre ça de mouton oh ya matina on saut de mouton te et alors quoi ba lokaye donc voilà ça c'est les Congolais ça c'est les Quinois mais tous à la fière na mboka na biso tous à la fière, na ba autorité en mboka na biso, tout qui na bango temps, ba salisa na mboka, si manango population et kosepela. Na koyeba sa population. Boye, ba tout mingi. Baza ko le kana télévision. Baza ko lo ba n'importe quoi. Pambate éducation na bango eza malamote. Mutu mususu moli lingala kuto ayibi malamote, mais ko finga ngai ngobila na za kinwati. Lingala e moura doloba soko tali on ma mingi hein mais azako lo banaye ango bilazane kinwa tayi makoma bisate mais bamangalo mingi bazolo bala biso mto sala ngona bo ki bo mona biso to yema ba 5 ans 7 ans 8 ans toujours lo to ko créer ba mot et kota na langage ba ngba yebi yango te mais so batuni ba ah ba vimo bazali ko tokona asaka boy basaka boy mais batika kolanda bato miso ma vondoro na bamato ikikalungu balanda baza na confiance na population baza na confiance na ba autorité ya mboka balobaka epa na biso malamu baloba kasi bakuta onango te lelo nazo sepela makasi parce que moto alobaki yango ye moko akomoyoka na soni ya otalanga po elakisami ete eza lokuta na teka eloko te ya liboso. Deuxièmement, moto alobaki kenga na teka ba terrain wana. À l'époque, azalaka parcelle qui a bourgmestre commune à Kinshasa. Soko keta ba document bato wana bazana ba document ba 2016 ba 2017. Ngana komi bourgmestre le 23 août 2019. Na majini nyonga ngana signé document na 2016 na 2017 pour na teka ba terrain. Na suki obewana. Suko depuis na 2019 na commune à Kinshasa, il roni vraiment apporter la commune à Kin. Yo moko no bourgmestre no ngape songia. Commune Royo jeune memba commune vraiment le roi ya antiquité ka ya vie depuis dernier. Merci beaucoup. Na commune à Kinshasa, eloko na apporté Zebele. Na décembre il y a 2019. Na gendaki poto koluka ba partenaire. Na sali jumelage na ville ya Wavre. Po etikala ozate na commune à Kinshasa. Nayo sala avec la coopération suédoise va financer commune à Kinshasa na 3 500 000 $ pour 3 ans. Mercredi oyo na obeng Sabino ba panzisango. Solo tozala na mbongo ebele ya opé Sabino te kasi boya ko information pour na bika ba professionnel des médias. Bokomona to sombi ba o to benga ba tricycle. To sombi camion ben. Bomo to sombi camion poubelle. Pena kati ya programme wana oyo financé par la coopération suédoise, tu as recruté 100 jeunes femmes na 100 jeunes hommes. Oyo bazali na kati ya makamba ba drogue, ba biloko mabe, ba kuluna, nde siko to kotisi bango na kati ya makambo etali assainissement ba ndopesa bango $100 par mois. Mbongo wana ezali. Mbongo wana ezali. Ezateke barovala te mbongo ezali parce que na cadre ya coopération décentralisée. Na cadre de coopération décentralisée, to sali makambu na coopération suédoise wana eloko ya liboso. Yami balé na ko signer décision na kati ya commune na nga pusu ya salité ko tambola lisusu te. Boyebi ke commune ya Kinshasa e yambaka poids ya ville ya Kinshasa mobimba. Toza na marché ya oyo te kaka ba épices koleka nyonso tu na Kinshasa eza zigida. Batu balongwaka bipai na bipai ba obwaka salité.
po asomba biloko akedo ayena lipa na ye ayena sachet na ye asombi biloko atiki azongi na ba commune na bango le roi dortoir toza na marché oyo babenga yango marché vestimentaire le plus grand ya mboka na biso ezali marché Kato oyo elatisaka Congo mobimba kaka na kati ya commune ya Kinshasa. En réalité naza na pose ya ba subvention ya l'état na kati ya commune ya Kinshasa. Est-ce que bozolanda nga biso ba bourgmestre soko tali loi il y a 2018 portant nomenclature des impôts, taxes et redevances en faveur des entités territoriales décentralisées ainsi que leurs modalités de répartition. Au moment où on a taxe autotika nango kuna eza taxe ou bien taxe professionnelle annuelle. Wana pe pona ofutango il faut refongola activité commerciale ou économique. On a bimisolo eza matière. Bato ba ofunda ngai baloba me ba la matière te. Toza la taxe wana. Toza na taxe ya mike kuna. Préavis ezala lisu ya ba bourgmestre te. Est-ce que boye bien préavis ezala lisu na commune te. Mais contentieux biso nde to géraka. C'est-à-dire que ndenge oza boye soki oswani na locataire na yo to oswani na bailleur na yo ba komela bourgmestre mukanda. Bourgmestre nde il faut asala nini asangisa batu pour être bosolo la boyoka na locataire no tuna bailleur non mais ce comme maramba préavis place wala bourgmestre azongi lokote. Est-ce que vous comprenez? Si on a une réforme on a resenga na assemblée provinciale na biso ville Kinshasa basa la réforme moko po biso ba bourgmestre to zo mbongo ya osala assainissement bo bi réforme nini il faut basa la naza na concept moko boye na commis déjà article bientôt bo mona ngo ebima na édition l'Harmattan. Kinshasa une commune en transition. Kinshasa une capitale en transition. Il faut toi adopter le principe ya pollueur-payeur. Lelo mutunyo sonanda kunae a polluaka. Oliaka matembele, oliaka fufu, oliaka mukokolo lip, oliaka loso. Est-ce que vous vous posez la question de savoir loso autant natika 4 mbuma madesu. Natiki banzeta matembele banzeta pondu. Place takenda roboa kango. Basala ka ndenge nini pour que bakende ba comme ça on a décharge finale. Yo monaka mutu apuso aleki au PCS 500 francs 1000 francs. Mais mutu apuso wana azwa eloko epana on a venu Kato. Atamboli akomi na kabambara sopeli ngango wana. Ale bino to bola mukana tongo bourgmestre asala keloko te. Alors que biso mo il faut changer mentalité. Yango na lingi assemblée provinciale et ça la biso loi portant fixation des taux de la taxe sur la salubrité. Ce qui tozi taxe ya salubrité et que biso moko nde ba bourgmestre na otobenga ba centre d'ordonnancement na biso. Centre d'ordonnancement ezali ozi bourgmestre qui est l'ordonnateur principal. Ozi bourgmestre adjoint qui est le gestionnaire des crédits. Ozi OD otobenga qui est ordonnateur délégué. Ozi comptable principal na comptable subordonné. Bango nde basali centre d'ordonnancement. Toyokani. Alors, bino ba panzi sango boye de ngai botala ngai. Bosala peuple plaidoyer de manière à ce que la loi on a que l'Assemblée provinciale est adoptée et salama. Ce qui loi est salami, biso ba bourgmestre to kozwa misolo oyo ko sala que notre salaka assainissement. Assainissement c'est une chaîne cyclique. Ezali kamba mikolonyo, ezali kamba mukolo morote. Et on a besoin d'argent tous les jours. Mais la sika wa boye. Ce que toi la mbongo te to sala assainissement ndenge nini. Est-ce que vous comprenez? Donc, bino ba panzi sango esengeli na bino bosa eloko ko sauver biso et ko sauver Kinshasa ezali impôt wana soki basali yango c'est-à-dire otobenga taxe sur la salubrité. Oyo chaque ménage esengeli esombaka. Ngana si na sali proposition nango naza sur na okende ko pesa yango et pas ya ba konsinanga ya likolo pour que ba kotisa na assemblée provinciale. Assemblée provinciale et adoptango to sali neti boye to classifier ba catégorie ba ménage type A, type B, type C, type D. Neti so ba que par mois ménage ya type A et foutaka 10 000 francs par mois. So sali 10 000 francs divisé par 30 jours, ça te donne une affaire à 250 francs. Or 250 francs c'est le prix d'une boîte de tomates. Ndaku nyo surtout et son bagalipa. Ate pa babola lipe liamaka.
babwaka mukokoli alipa. Donc so mutu nyonso akomi capable ya ofutaka na classe A 10 000 francs, na classe B 8 000 francs, na classe C 5 000 francs, na classe D 3 000 francs le mois. Ya banda kunyoso biso ya bourgmestre tozwa misolo ya kobongisa ba commune na biso. Na pesa bino exemple moko na sala ba étude de faisabilité na commune ya Kinshasa. Naza na 17 000 ménages. 17 000 ménages, ceux qui ménage moko et foutingaï 10 000 francs. Surtout balusengo en dollars, nous avons une affaire il y a 70 000 $ le mois. Si vous avez 70 000 $ le mois, c'est une salubrité, c'est une normalité. Alors, tout le monde qui na moko recette communale na combien? Et puis, nous avons la salubrité. Donc, il y a un bino bapanzisango. Ce que vous avez bon comprenez un peu que biso ba bourgmestre tous en a difficulté wana. Yobi salaire à bourgmestre. Hein? Salaire à bourgmestre. Bourgmestre a la salaire té. Ya liboso na sengi nzambe merci. Na bolamu oyo papa Ngobila Mbaka aye na bolingo ya kobongisa biso na kati ya quartier oyo na kati ya Zandu. Ya liboso mokako swana tombeli papa Ngobila Mbaka. Tonyokwa mingi toleli mingi. Nzamba tindeli biso élu. Élu yo ya ye. Ba terrasse ezalaka te. Tokoma penda ke ba maladi lelo beli lobi mwana beli. Soki papa Ngobila ye po akanga Zandu toza ne sengo ndenga kangi Zandu po abongisela biso Zandu. Biso toza na posa kobongisa Zandu ndenga ekobongisa. Toza na posa te batu o bazoloba. O bazofinga. Toza na besoin ya mafinga te. Toza na besoin batu kofinga te. Toza na besoin bato bazobongisa. Loko baposa habitante. Ozo réclamer pour ezali ndako ezali wana mais bango bazali ko réclamer parce que ezali esika bango batekaka. Bango balongoli bango te. Papa Ngobila alongoli mutu moko te na Zandu abengani te. Alobi azobongisa. Eza lokola ndako so bazopangusa ndako na salon bakoyebisa bato nyonso bavanda na salon te. Bakotia bino pembeni po bapangusa ndako po ndako ezonga propre bozonga na sola kitoko na kati ya Zandu. Alors nini okoloba bandeko nyonso? Adresse nanganga naza na plateau, avenue plateau oyo na lo à 65. Toza wana soko tali terrasse. E bon ikutoke filmer ndeko no mona pe ankele nango. Toza na besoin musala papa ko sala musala na zo sande to baki ke ba porte nyonso ezaki akotia bakal. O ministre qui peut birer na o oza soda qui peut ki soda na yo. Botika ye gouverneur de la ville abongisa ville nyonso. Abongisa ka Zandu te. Abongisa ville Kinshasa nyonso. Azapo na ville nyonso, azapo na ka Zandu te.